Bonsoir fidèles téléspectateurs, merci partout dans le monde. Vous êtes branchés sous des scotchés sur votre émission Choc Tirel. Tous à toujours wana. Pour la roussale de bino musala qui toque vraiment, Devensi li passe à ma caméra. Et moi na Kingabwa P, Jonathan Ngoma, à comment moi na lemba, azali souma na matetete. Vraiment talaka que musala qui toko. Kapela moi na bumbu toujours si ma caméra pour na que musala izala qui toko. Naza wana bomoninga kashine nanga toujours. Respecter les gestes de barrière. On a toujours que Covid est zali. Comme ça, la bajete, ni batte là partout dans zone, bisikano so zali pour que aux bien. Voilà, émission lelo, ezali émission où il a toujours makambu yamboka na biso, culture yamboka na biso ndenge zo évoluer. Lelo tozali du soir na pour que tout beta masolo, bo découvrir masolo ezandengeni. Mais na pesa merci na bana Brazzaville nyo surtout. Boza branché na moment où on a pesi bino merci bana maya na poto na bosali binoté mais na bana Pointe Noire pe na bosali binoté Europe mobimba merci beaucoup États-Unis na bosanité mama Lili et puis na bosanité Adassa na bosanité Daniela te bozali ebele fidèles téléspectateurs merci beaucoup voilà na yebisa bino que éviter na biso azokota déjà azali moko ba prophète oyo azosala lokumu ya mboka pe azosala lokumu ya nzambe partout donc azvanda na Dallas aye awa na Congo uniquement pour na kosalela nzambe musala na ye yango azokota déjà poto beta na ye masolo parce que na ye bisaka bino ke masolo ezaka bien bino moko bolanda parce que ezaka milulu oyo bazobongisa po basalango voilà invité azokota déjà bo découvrir masolo ndenge ezali. Voilà, merci beaucoup. Bonsoir, prophète. Bonsoir. Ah, bien habillé vraiment. Merci. Voilà, et na sepeli trop parce que tu es là qui au tamoulaï, bah tu vas oser là pour côté prophète au côté Hermini et yo au côté déjà. Au la caméra wana nanu, au se présenter nanu combo et nani et puis tout le monde a moyen ni a pu voler ma son biso caméra na wana. Ah, c'est votre humble serviteur prophète Élisée Arc-en-Ciel. Vous voyez, je suis le visionnaire de l'église évangélique Adonai. C'est un bonheur pour moi d'être revenu après 9 ans et voir mes miens ici au Congo. Je suis vraiment dans la joie. Et donc, vous voyez, je suis le visionnaire, comme je l'ai dit, de l'église évangélique Adonai qui est ici au Congo et aux États-Unis. Et partout dans le monde, en Europe aussi. Voilà pourquoi je viens carrément ici vous parler de la situation, n'est-ce pas, du grand séminaire, du grand événement qui doit se passer le vendredi, le samedi et le dimanche de cette semaine même. Et donc, pour ne pas être égoïste, j'ai voulu, n'est-ce pas, j'ai décidé de venir par ici pour partager cette invitation et parler un tout petit peu de ça avec vous. Voilà, merci beaucoup, prophète. J'espère bien que le message est passé bien, mais j'aimerais un peu qu'on puisse se mettre et puis on va voir comment on peut en discuter. Mais notre émission, c'est à Lingala, pour permettre vraiment Batounoso Bazana fond comprendre quand même ma solo ndengezali parce que tozana batu belé ba mususu bazana na maya ba mususu bazana na nsele bao bazana na maluku bakoza poste pe bayeba makamuni nyezoleka. Voilà to sepeli ko yamba une émission Choc Tirel lelo mais to lina ntoyeba lelo prophète Élisée on m'appelle Elisha, c'est Élisée Kabassé Arc-en-Ciel. Voilà. Pourquoi Arc-en-Ciel? En fait, Arc-en-Ciel, c'est le nom de tout serviteur de Dieu. En fait, c'est une question de comprendre ce que ça veut dire. Parce que souvent, les gens me posent des questions comme ça. Il y a même des gens qui se la pensent. Très bien. Arc-en-Ciel, les akombo, il y a Moussali Nanzambe. Parce que la Bible, il y a un sacrificateur. Libanga ou ezala qui représentait un pectorat, représentait famille à Lévite, ezala qui émeraude. Or, Libanga wana,
émeraude et zalaka sous forme arc-en-ciel. C'est pourquoi si vous allez dans ceux qui ont Mukanda Apocalypse, Bible lobby, il est assis sur son trône, semblable à la pierre de jaspe et de sardoine, mais enveloppé par l'arc-en-ciel qui est semblable à de l'émeraude. Or, émeraude et zalaki, na elamba ya nani, il y a Aaron. Donc, vous voyez, ceux qui balobi arc-en-ciel, c'est un serviteur de Dieu. Arc-en-ciel, c'est tout simplement un serviteur de Dieu. Mais alors, souvent, quand on m'appelle arc-en-ciel, il y a des gens qui sont là qui pensent que arc-en-ciel est sous non. On n'est pas parmi les orgueillés, on n'est pas parmi les vantards, oui, nous sommes, mais pas les orgueillés, parce que nous sommes les vantards. Nous vantons des choses vraies, nous vantons les dieux vivants. Dieu lui-même, il est vantard, mais il n'est pas orgueilleux. On n'est pas orgueilleux, nous disons des choses vraies. Très bien, merci beaucoup, prophète. J'ai toujours voulu une émission, mais Lingala. Lingala, oui. Et pour ça, Vraiment, tout le monde au outil Dallas, oui, à na Congo, on me un peu pour expliquer Bisso. Masoloni, il y a Bisso, et puis, il est connu prophète. Enfin, Nazo Sepela, Nayomingi, yozo mona penza mwana ya église. Amen. Parce que ma question na yozo la kisako yebi makambo bien. Très bien. En fait, boni na komi prophète. Prophète a koma ka prophète ta bota maka prophète. Très bien. Donc koma prophète on eza on dirait ba moba commerce moko boza on dirait mutu moko batangisie karaté siko ya komi karatéka lobi balobi za sentir 1, sentir 2 ce qui noir jaune bleu. Non mais c'est pas ça. Cause prophète a bota maka. Ozomona a botami mais il arrive un moment où yo bazo ya ko découvrir ou azo se découvrir ou bien oyo nzamba bazo ya ko présenter donc ezandenge wana c'est pourquoi ozomona zo yebisa nzamba bazo yebisa Jérémie robina yebya kiyo nanu botamite nanu zalaki ata formé na libuma mama na yote pina sina na chaki yo lokola mosakoli na ngai. Et donc mosakoli ya bota makande ozomona donc na botama mosakoli mais tolo basikoyo ngonganini nzamba yaki ko manifester yango nzamba yaki ko manifester bosakoli wana nazalaki na 20 ans na 20 ans l'air nzamba a présenté bosakoli wana kati na ngai na bandiko evre elongona papa na ngai ya molimo pasteur Josué Rachel Chakobasia wana na 20 ans aux na Congo to ozaka na Dallas. Non, ici oui. J'étais ici à Chikapa s'il vous plaît. Très bien. J'aime Chikapa beaucoup parce qu'il y a des gens qui minimisent les endroits où Dieu les a rencontrés. Très bien. Ngana kutana na nzambe nde wana. Voilà. Alors, j'avais 20 ans quand on a bandi ko sale la nzambe. Alors le kola na ba période wana nazalaki disons na kolina na église loko liboso yango wana ko se manifester zero biso zaba bato mona te na tongo abongoli mutema na bongoli mutema na bongoli yambi Yesu te biso biloko wana te so koli penza na église mona bano ba shofaka bambunda chamoto tout ça mais l'air nzamba e kozwanga lokola mosakoli c'est là que je suis en train de parler les alaki na 96. Très bien. Alors na 96 l'air nzamba e kozwanga lokola mosakoli en cette époque là Dieu peut vous expliquer cet événement, comment ça s'est passé. Il y a Nazara qui n'a qu'à l'église. Il y avait des prophéties qui sortaient parce que Ngamuna Nazara qui est malade il y a un moment. On a évité à cette époque on pourra dire que Zambas parce que Nathan on a tout yébakité le Vimbaki. Nazara qui l'église Nazose la babunde la pona ngaipe. Très bien. Alors Mosakolimo Kwayaki na kombo ya prophète Abakouk na bossa nakate. L'era ya kutinga ya lobi. Quand c'est arrivé à mon tour, non, toi tu es le serviteur de Dieu. Parce que quand on a malade, il y a malade. Mais quand on a commis pas Mosakoli, yo oza Mosakoli nanzana. A déranger Kingami. Na zongi na eko décider ngamoko. Na passe wana na quotidien de 3 jours. Et c'était ma première fois. Il y a que gêner ndengwana à sec 3 jours ngamoko. Très bien. L'air nazo sambela et puis c'est tout s'est passé. Nazo yebso kaka na semaine ezalaki koya ndeba yeko benga mosali na nzambe moko aya koteya. C'est pourquoi depuis eloko wana etika l'événement dans ma tête. Nalingaka te na cher moteya zala moko. Parce que moteya na moteya zana bato nzamba bongisa babika na ministère na ye. Très bien. Parzo angolu na ministère na ye. Alors depuis mukolo wana mon père spirituel était là. Tous les gens dans l'église étaient là.
Et tout se faisait sous l'onction de mon père spirituel parce qu'il y a des Mukambi. Très bien. Mais il était quelqu'un de bon qui a fait la batu. Basal Nanzambe, porte, yaka côté. Mais il y a invité apôtre, mon jeune garçon. Sorry, je ne sais pas comment ça me fait ça. Ok. Azalaki, jeune garçon, Azoteya, les rabandins mboke tonto rendez-vous, couleur dans il était jeune garçon. Nathan Gowana, excusez-moi les termes. Très bien. Elle attaque bien, elle attaque bien, Azalaki jeune garçon, Azalaki, Azo Salé Lanzam, Mazaki à l'université, elle attaque ma bizarre. Parmi Bateyo, Bazalaki dans le séminaire, c'est la seule personne qui n'avait pas d'éclat au fait physiquement. Mais c'était la personne qui avait la puissance. Parce que les rabbins Zembo, na fandaki, na comprendre. Na mona miroir longueur liboso ya cher. Donc, ce un frère, à mon vision. Miroir est longueur liboso ya cher, miroir est bandiko ya côté naza. Les miroirs ils ont poussé pour. C'est pour ma toute première fois que mon vision. J'étais perdu parce que dans l'église souvent, on a que fanda na kiti ya liboso. Alors, tant le tableau on les pousse na pembeni nanga, na somo ya miroir ya munene zoya. Et comme quelque part miroir et pelimoto na kati. Miroir et pelimoto na kati, na moni loboko moko lomwe na gauche, ou na droite, et zoya pou pesa na mbote, et tikali pembeni boy, siko na somo. Il y a eloko monate, parce que j'ai commencé à réaliser que c'est que bato bazo mono na zo monate. Alors kuganga ya somo wana. Donc je ne peux pas appeler vision pour ça, baki biloko vision. Donc disons que je les voyais comme ça avec mes yeux. L'air na zo banga go ganga ce moment-là, ndeko kweya na bandiko ko loba na langue ko sakola ko loba. Tout ça pour moi c'était disons tout simplement que ça biloko na bando zelate. Donc sans te comprendre bien après donc ezande bisika oyo zoela ki onctionnario à travers vision monakipé au signal pe alliance nanzambe place wana et bandika kawana. Et puis après cela c'est alors que un jour je suis sorti nake wana ezalaki cette puissance là et c'était suivi de la même semaine il y a rencontré l'ange comme ça physiquement parce que pour ngai spirituellement bando zalana noté nazaka mutu lokola batu nyoso nazalaki na ndako moko ya maki place na bando préparer examen d'état ngai tozalaki na baninga nanga na lobaki lelo natika porte pour les parce que na bando sambela haute voix souvent natiki porte pour lele na bando kanga porte soki bango baye moni so ba beti porte yo faut kata ko sambela okende ofungola bango mukolona nazo sambela makasi na kati ya ndako. C'est alors que namoni natika porte pour les pour ceux qui ba déranger namoni Angelo à côté. Très bien. Namoni donc Angelo, c'est les explications que me donne par mon pasteur. Pour Nanga, tout ça a été. Vous voyez un frère comme ça qui vient de l'église, Makamounion, soit on film. Namoni, namoni, oyoka rabate ya kamome, oyebite comment ça se passe. Namoni, muto akoti na kati yandaku, mulaiko le kananda ku yangumoko. Très bien. A télé, à côté ti a télé une place na Zaki na Fukami. Alors, na somo, ozomona, mutu wana tomboli loboko, po apesa ngambote. Na tomboli pe loboko na pesa mbote. Wana na mpongite ndenge zalaka, mutu bandola la zolota na vision te boyi. Ozomona boy fara. Na Fukami na tomboli loboko na pesa mbote. Le temps où on a tombé lobo, na lingina pesa yembote, c'est alors que je vis un bras sortir dans mon bras. Très bien. Le beau comme il y a pembe et c'est un événement physique qui n'est même ça n'a rien à voir. Pour l'anga c'est pas spirituel parce que pour l'anga je le voyais physiquement. Le beau est bimi et simbi. Tant le beau est simbi et a pembe simba qui wana. Ndesi quoi à ce moment-là n'a réalisé. Tant on a zolo réalisé en na kwei na makolo na ye. Tant mutezo ngezo na banda ko examiner effet wana ndena kwei na makolo na ye tant on a kwei na makolo na ye abimisi ngasiko là je vis comment on me faisait sortir dans mon corps à déplacer nga ye na ngana église tant nga ye na ngana église je n'oublierai jamais cette vision de mon ministère il m'a dit des choses d'abord avant token parce que ça c'est le secret de mon ministère tant to comme liboso ya temple tant to comme bazalaki ba charpente moni ba temple za ba charpente tant to comme liboso c'est alors que ayebisinga c'est un strophe là de clé. Souvent quand je parle de ça j'ai un film terrible dans ma tête. Alors tant to comme liboso longolinga binamba atikinga mutakala liboso ya église abandi ko sokola ngai asokoli ala tinga ilamba pemba chenga sentira ayebisinga kende ko sakola tango zolo bananga kende ko sakola na kena makolo boyete na bandi ko kende na moni que je ne pouvais plus konyata na se na keiti na kena toiture na toiture wana
na telemi boye na bandiko sakola. Et toutes les choses qu'il m'avait dit na la muki na tongo na wana na koi na ndako abimisi nga na nzoto. Quand cet événement est parti, nga na la muki shiko place na zalaki ya kolala. Quand je me suis réveillé, na keiko tala papa na nga ya molimo na bandiko raconter tout ce que j'avais vu. Tant on a expliqué ma kamonyonso alors biso qui est Nzambe moto abimelio, on va voir tous ces événements parce que ça n'a pas événement où Nzambe yebisa kinga ki ezo salema. On a gardé ces événements, ça n'a pas passé une semaine, tous les événements sont passés. Très bien. Comme Dieu les avait dit. Oui. Et tout est arrivé exactement dans la famille. Et parce qu'il y avait aussi un événement tel que moi, si un grand frère, Zalaki Nazemi. Et dans cet événement, quand c'est arrivé, Dieu m'a dit, pour savoir ce que je te dis, c'est la vérité. La femme de ton grand frère a Kobuta vendredi, alors que tu Zalaki mardi. Très bien. Et les mardis, quand je me réveille, pour mon parcours, na reza moulayi et que c'est que photo à cause de l'issusu pour tout le belango mingi. Mais awana toujours le banano pour na likambo Italie ba voyage au sali awa oyo ko sala nini oyo ko beta tour pose à poste na gouvernement tous les années pour que le Dallas oyo awa na Congo okomi to monyo awa ozala déjà na nyonso ba voyage au sala eza pour na nini o meke mpe ko yebisa bato bazo tala biso ba ye banana. Bon, enfin, na koki koyebisa yo ke na yebite, c'est l'expérience de ma vie. Très bien. Na nzamba salangai ngolu parce que za motema na ngeza kabongo. Très bien. Na lingaka mingi ko zala sima ya mbongo te nzamba salangolu ke mbongo elandaka nga. Ça c'est un événement, ça c'est une grâce que Dieu m'a fait. Très bien. Et là ça fait que mbongo lipe landaka ngai kwanga eko landanga, ça fait que nazalaka na motema on a ko se déplacer pour na mbongo te. Très bien. Alors, je me suis déplacé ici pour l'œuvre de Dieu. Moi, je suis le partenaire de l'œuvre de Dieu. Moi, je ne suis pas le destructeur ou le profiteur. Bon, ça, c'est un. Nakoki koya opona ki député. Pour bisonde to pambola rabat, pas comme député. Donc, c'est pour moi koya opona ki député. Ça ne te midi milieu. Moi, ça n'a pas de sens. Très bien. Ozo mona. Na yebité parce que et ça le fond de je le disais tantôt. Mais to ko vanter makamboto yebi. Quand tango yeso azotala ba yekoli na ye. Batu maboko pamba lokolanga. Batu na désert. Aïbisi bango donner l'air vous-même à manger, ça veut dire quoi? Même ba yekoli na baza bazotala ma metatoyo, est-ce qu'il a compris ce qu'il dit? Parce que tozawa toleki 5000 et ya ko le bateau peut donner l'air vous-même à manger. C'est-à-dire que ba sali na nzambe, lobaka uti na nzambe te. Très bien. Atazola na mabela za na makokia komisa muturishi lobi. Voilà. Il faut d'avoir conscience au banda réaliser kazanango. Très bien. Parce que le loba sa nzambe vele baza ils n'ont rien. Donc azana le côté akomi ko nyoko la bandimi. Omona mutu azana mutu azana zemi kota na jeune mutu azobela kota na jeune kota. Prophète to solo la makambo beli parce que na banzi que TV zangonga et toujours évoluer mais siko olobi voyage oye pour na musala nzambe masolo zandengi nini bozo organiser séminaire to zandengi nini ozana église awa makambo zandengi to kende na lombango parce que TV zangonga oui. Oui, awa tozana église kambami na pasteur Akilas Sumbu eza na Barumbu mais bientôt ezo koma na commune Kinshasa parce que wana ndezu esika nango mais séminaire ou bien action ezali préparé ezali action moko vraiment ya surnaturel c'est pour impacter la vie des autres avec tant que tu reconnaître que tu as le Nzambe, il faut toyeba okabola mona bato. Très bien. Alors c'est pourquoi zo mona mutu nyonso za na posa ko zo eloko aya ko mizwela parce que biloko iza. Alors événement wana ko salema na Bokassa Kabalo na salle martiale Bokassa Kabalo salle wana za na ngambo ya Barumbu mais tali na Bokassa. Alors na salle martiale numéro 53 déplace événement au Salima vendredi, samedi, na dimanche et thème ou bien maman na mon abisso ezali la maintenance du fait. Donc ezandenge wana tozali wana pona bino tozo kolinga ko kabola parce que na banza ke ekozala opesi mbombo azui. Ça j'ai confiance ekozala opesi penza mbombo azui. Olobi ke ko salema na date nini parce que na banzi bato mususu bazana braza ba yoki biente bato baza pe na maluku olobi ezana date nini pe ko sila mukolo nini non eza les 3 les 4 les 5 semaines oyo kaka ko sila les 5 mais nyonso wana izo salema na poko ezana tongo te
C'est pourquoi vous calculez quand même vous avez que tout ça couvre fait sérieusement pour bino boya pour ça dans ce Saint-Esprit à Romoya donc on a zoom ma batuti wana kuna uzate aussi si au côté na mutuka ukei ba on va souffrir pour le transport nzamba za bien oyebi bola mona nzambe eloko na kosenga na bato nyonso bakoya bazana na posa kozwa très bien parce que nzamba za bien très bien pour ceux qui m'ont azu déjà avant demi ya repese 20h ya siazo qui déjà depuis 16h parce que moi na moi sur ya zaki otanga makila ya mizoela na yete yeso azoleka ya lobina azui nanga donc pas nzambe za la raté ba pesa demandez vous sera accordé version en essayer si ba changer en formule pas moi si ya makila pour ya loba zo ekokoma ya yo ya simba elamba et puis ma lobby ko ezwami donc ce qui mutu azak décider à rezolo kwa ya rezo très bien po biloko na nzambe ezali na koko longwa États-Unis na yeli nzala te bayebi na longwa États-Unis te pona yeko lukala lipa te na nzambe na posa comme politicien ça je le disais déjà na yeko kabola biloko angani nzambe ba kufaka na ngote ou bien ba kanga kango na likunya te biloko nzambe kabola. En tout cas, biloko nzambe et kabola vraiment boyoki ndenge prophète ayebisi bino ke asali déplacement longwe Dallas aye awa pona koluka lipate soit koluka poste moko songolo te azie pona musala nzambe donc afuti babier asali ba dépense ba mongo na ye pona aya kabola liloba nzambe partout batu bazwa lobiko à travers ya ba makambo bozana ngwebele boyoki ndenge balobi ke nani séminaire ezali pona 3 jours donc kozanga te boyoki déjà adresse na suka pe ya mission zo pesa adresse na numéro de contact pona ke bawo bakolinga ba benga o bazoli biso na suka ya émission bakoko benga po bazwa précision bien bozaki belé na émission na bino show culturel mais na koko si sa bongote na pesa na merci na musala nzambe Claude Kabundu Alessa oyo asalaka bien pona ke biso tozala kitoko aza papa azana motema malamu oyo ki prophète ndenga lobi ke aye a évoluer na église oyo ezaki na pasteur azaki na motema kotikela pe basala nzambe mususu cher bate ya pe basala musala nzambe ndenge pasteur Claude Kabundu Alessa pe atikeli bana na ye apesi bango baselile partout basalela nzambe musala nzambe ezaka bongo musala nzambe ezaka te ke il faut yo kaka ovandela ote kiti ya yo kaka non boyoki maloba ndenge bimi na monoko ya prophète. Voilà, toujours télémanam likolo, tobeta lisolo ya souka, natikelo plateau pour opérer sa adresse normale. Mais et ça nous moi pas si prophète pour oyer moi retard. Tous c'est là que trop émission na biso ba na 16h30, tout si ça na 17h20 mais malheureusement que oyer moi retard ba to bazo biso pe na retard. Mais na base ezamba la souka te avant on l'appelle Dallas. Tokoyamba yo lisusu tokoya pe wana poto filmer ndenge manifestation ekoleka to ya kolekisa pe bato po bamona ke TV za radio te ba confirmer makambo oyo au sali déplacement oya au sala voilà oko pusana awa otala caméra na yo o s'adresser na bana nzambe nyo surtout au PCP numéro de contact na liloba suka pona manifestation bozo sala voilà na article plat ndeko kati na nkolo nzambe apambola bino tozali awa vraiment pona ko inviter bino bana ya Congo bana ya Brazza bana ya Angola bana ya partout na banza ke soki ozwi avion noki okoki ko ya kozwa nzamba akokabola bana nzamba akokabola misala nzamba akokabola bonne santé nzamba akokabola bonne santé na mutu nyonso aza maladi kozanga te toye awa pona koyeba komema sango malamu ya nzambe to uti Dallas toye awa kaka pona yango nzambe na lola yeba kozala bikama na bino nazali ko remercier ba cameraman nazana esengo mingi po baza kosala musala moko avec beaucoup de professionnalisme na ko pambola mokozi ya chaîne yo Kabundi Alessa c'est un homme bien pona ngai pourquoi parce que je l'ai connu comme partenaire de l'œuvre de Dieu d'abord lui-même parce que aza kasima ya bato yo balukaka lipa te me bato ba memelaka nzambe basungaka ou bien ba memaka biloko nzambe apesi bango na musalana j'aime ça c'est eza qualité mo ya obosa na te eza ba qualité o biso toza nango to memelaka nzambe o ya pesi biso to yaka toza ba ponzité nzambe pambola bino molulu ezali vendredi samedi dimanche eza opesi mbwa azui. Parce que la femme syro-phénicienne a lobby, les petits chiens profitent les miettes qui tombent à la table de l'herbe. Donc, bamboa na style wana bapati karateza au pesi azui. Ozana likamboza maladi, umeli, ça c'est pas un problème. Waneza mukolo ya kukabola.
muto na muto azwa eloko na ye aba mama tatoli nzambe na lola sala bino bikamwa na banza ke bino nde boku préparer séminaire mususu yeko yapo ya mbaloyo bino nde boku kende na nzamba ko salela bino ba bolamu batu nyonso bazana maladi. Pourquoi pas ce qui muto akufi ata be moko ko yana ye. Parce que dans mon ministère, j'ai vu le Seigneur faire cela sur l'avenue Tchela numéro 146. Na mona nzambe ko sekuisa mama moko akufaki. Nzamba zana makokia ko sala ebele. C'est pourquoi biso ba oto ki manzambe to banda wapi. Kozanga te et kozala na salle martiale croisement Bukasa Kabalo na salle martiale wana eza vendredi, samedi, dimanche le soir. Nzambe na lola yeba ko pambola bino. Si vous avez besoin de nos coordonnées, numéro ezali 083 112 71 17 083 112 71 17. Que la grâce et la gloire de Dieu vous soient données et que la paix du Seigneur demeure sur vous. Na banza ke ya mutuya yango wana to memaki awa mbala simande to koyako mema masolo ya makamonyo so nzamba zo sala peo ya saleli bandeko basi be mibali meyo kozanga te nzamba pambola bino na banza ke ya mutuya na kokiko kabola na bana ya Adonai pe bana ya nzambe dans le monde entier parce que ba événements ya ce sont des événements du corps du Christ ça ba événements ya assemblée moko boyete kozanga te nzambe apambola bino. Émission oyo eza émission na bino bana mboka pona ke boye bandenge nini makambo kitira mboka na biso ezo évoluer awa na République démocratique du Congo.